Bonsoir et bonjour, ça dépend de l'heure que vous allez consommer votre émission 100% Star, toujours avec votre humble serviteur Hassan Bouma du Love. Mbote lisusu na bandeko na nga nyonso partout bozaleli, partout bolandaka biso na chaîne na bino ya Congo Réussite TV. En tout cas, merci beaucoup na ndenge bozwaka occasion oyo ya kolanda biso. Oui, bandeko, lelo tozolobela sujet oyo echoquer biso mingi, oyo lelo tolali tolamuki tokokutana mama na likambo oyo. Bandeko, fusée ekweleli bango na wenze ya Matadi Kibala marché, oyo bandeko bakufi, plus de 30 personnes. Yango wana nazanga moko te, nabengi molongo mondeko na ngai, confrère ya moi, Pedro Man, la bouche autorisée de la presse. Tomeka kolobela likambo oyo. Mbote, Pedro Man. Wana mbote ya sana mboma Jilove. Boni santé, Pedro? Ouais, santé kitoko. Nayo mpe? Merci, nanga mpe kitoko. Pedro Man, koyoka likambo oyo echoquer biso, oyo lelo bamama batiki mokili, bato ebele, plus de 30 personnes, oyo balalaki balamukaki te koteka nde bamesana koteka, oyoka bakomi bibembe. Mpo na yo, message wana ekozwi yango mpe na ndenge otali yango, osali yo ndenge nini? Vraiment, ça me fait très mal. Esalinga mpasi parce que nayebi ke bamama batiki bana et puis effectif ya baorphelin, orphelin ebakisami lisusu ka mokolo ya lelo. Esalinga mpasi, nazonga mwa image ya type kaka na zibila ebe avec kaka bato mitu ya nzoto. Donc esalamaka bongo, marché esika moto aluka mbongo eka wana. En tout cas, eza mpasi. So moko ezalaki mboka moko bien bien organisé ke mosu abima ntongo abiki osala dignité fufu ya mwa mpasi. Bato faki kaluka baluka ya force ya Matadi Kibala, luka mbongo proche eza te, awa akende bezu likama yango kaka bafison bafandisa yango bien te. O to ebushaka nde mbula ebetani, nayebi te so eza sacrifice, soki eza kindoki, nayebi te. Mpo bamort nga amona nombre ya bato bakufi ya normal te, ya likambo mosusu wana ya mbeka. Mpona nga mona ndimwa mbeka, mpona ndimi te Nzambe akoautoriser na volonté na ye, na volonté ya Nzambe. Donc plus de 25 mort mbala moko, Nzambe akondima te, ya mwa pasi nde ya type kaka tokasango ya type kaka ezala jeu basalaka oyo mpe namoni eza kaka jeu. Kombo na yo eza jeu mpona nasali. Basalaka mwa miyebi te, balobaka tout se paye ici-bas. Mokili oyo nyonso, mokili tour na tour, oyo tosala na se, oyo tolona na se, tobuka wana se. Donc bakodévoiler mwana mosusu aya te mpona waki beko mosusu na se se, mais tout vérité pas bonne à dire. Vraiment, ça fait très mal au cœur, ça fait très mal. Lelo oyo toyebi te na bafamille oyo ekufeli, matanga nini baza nango na bafamille, kolela nini oyo baza kolela, parce que mama abimaki ake koteka nde bamesana kobima. Na lelo oyo mama ake kokóma ebele, kotala bamama mosusu, donc kaka ndenge ande koteka na biloko na ye ezotakataka likolo ya mai. En tout cas, ça choque, ça fait mal vraiment. Isaac Nzambe, retour à l'image et après on se retrouve jusqu'après. Ye azalaki na nsima courant, ti courant ezopema, ye azalaka ndenge nde nsima courant. Bato ba ebele ti kuna, bata ba 20. Naleka papa. sommes de retour sur ce plateau avec notre invité Pedro Man, la bouche autorisée. Pedro Man, nayebi te video oyo kotala yango ezo vraiment ça fait mal parce que ena tali image oyo naleli même nakolela naleli nazomona lelo to ya bana nde batikali bakomi lisusu baorphelin e mosusu mama wana ye nde moto asalaka mpo bana na ye balia e mosusu aza na famille te oyo esungaka ye mais lelo oyo mama ebembe. Message na bandeko oyo bazolanda biso libanda ya mboka, okoki koloba nini? Message wana olobaki epesi mpasi, en tout cas eza likama. Olobi nde tozalaka boye, Ibrator Mpiana yemi ya nzembo mwana c'est pas sorcier, chanson risque. Ntango olakisaka nzela, kasi olakisaka te makama. Soki olakisaka makama, mais basili esalamaka te. En tout cas yele mbuzi Ibrator Mpiana oza na moto ya musique. Ntango boyemi na c'est pas sorcier esalami. Donc ba mère bamoni ntango etani, amoni éclairage elakisi ye nzela oyo elakisi ye te likama esalama kuna na Matadi Kibala. Donc Nzambe abatela ba ame na bango nyonso, bana poto, bana monde entier, ya likama esalami, ezala ewuti na maboko ya moto, ezala na volonte ya Nzambe, Nzambe abatela ba ame na bango. Nga nga nayebi, nayebi bango eza ya clair te, eza ya clair te, selon nga namoni yango suspect po nandimi te. Na yo ezokangama kaka eza libaku ya clair te, sikoyo po na yo ya clair ezalaka ndenge nini? Liwa clair ezalaka soki bakufi ata kaka deux personnes, soki ezalaki mutu ekufi bato to moto na ondima. Po singa na ekweya ndenge nini singa wana soki cable soki cable tube soki cable nini ekweyi ndenge nini? Hmm? Ok. Merci beaucoup. Président de la République alobaki mboka esi ebeba nango. Mboka esi ebeba nango mais dans quelques jours mpe dans quelques semaines tokokutana likama boye. Tu peux dire quoi? Ozaka mboka esi ekufa. Mboka esi ekufa, mboka esi ebeba. Bato sikoyo bakufi. Akosi pe te, mboka ekufa kala. Bozomemisa president Fatshi nkolo bolete charge nde ye moto abomi Congo. Akuti Congo ekufa kala. President Fatshi azwi bokonzi. Akuti dollar emata, misala ekoma pasi. Ba licencie bango basala ba cabine d'appel. Omona licencie akoma moto oyo azobula po choix eza te. President Fatshi il avait raison, totalement raison. Po mboka ekufa depuis non. Mobutu aboma mboko pendant 32 ans. Mboka de ekufa. Donc président Kabila akutaki mboka ekufa, asali ba effort abongisi na ndenge na ye. Président Fatshi aye. Donc Congo ko tala lokola ndako batonga immeuble ebukani nyonso sikoyo esengi fo ezonga. Moto moto azwa na brique na ye atie, ya na kanini na tie ti malembe malembe sima ekomata ndako ezonga. Donc ndenge wana Fatshi akuti Congo etengami ebunga donc ekobonga na facile te. Bopesa nanu temps. Kana 3 ans te mboka ebonga. Po mboka ekufa makasi. Eh, po en 15 jours, omoni ta 10 dollars ekoma 1000 francs te. Ekoma 5000 francs ya pasi. J'ai exagéré 10 dollars. Eza pasi. Fatshi moto akitisa mbongo makasi mbala moko te, moto akomisa biloko ya facile mbala moko te, bakotela baboma nyonso. Ok, merci beaucoup. Wana ezalaki ya bino ndeko Pedro Mal, la bouche autorisée, fidèle internaute. Nous sommes presque à la fin avec notre émission Tolobela na kati ya 100% Star. Tolobela, Tolobela, Tolobela. Merci beaucoup, restez toujours branchés. Pedro Mal, moi deux personnes, ya kopesa kaka mbote tokosila na biso. Napesa na mbote te mpo sango eshoki nga motema makasi. Bato napesa mbote ba bato ya ntango ya esengo, tomelaka ba champagne, toliaka, batindela nga mbongo na western. So napesi bango mbote lokola na respecte bawei te. Ya important bato bakufi bake mpo ba ame na bango Nzambe abatela yango. En tout cas makambo oyo eti kosalama Nzambe esunga abatela biso. Tosambelaka makasi, abobima ntongo, sambela so basambela ya makasi, so basambela ya makasi mais eza likambo esalamaki po singa wana ebomi bato ebele, singa wana ekweya te depuis bambula ebele, semaine ekweyi kaka lelo po ani singa wana, singa wana ebakuja wana butu nde singa kindoki. Na comprendre yango te, Nzambe abatela bango. En tout cas ngai amana kabali mwana ba famille to bakufeli, ezala bana oyo azalaki akufeli mwasi, papa mes condoléances, Nzambe asunga kobokola bana bakokola na ngola Nzambe. Mwana akufeli mama kotikala orphelin orpheline, Nzambe abatela bango, mais esali nga pasi motema ezoki makasi. Je suis clair donc franchement pasi eutaka na motema na okoka te. Ok, merci beaucoup bino boyoki ndeko Pedro Man pasi vraiment toza biso nyonso Pierre tozolela parce que perdre bato ebele boye et en plus ba maman oyo baza ba femme d'affaires oyo babundanaka balukaka neti ba oyo tozomona na ba video na biso mosusu azoteka ba aubergine ba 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 poivron ba nini donc ozotala mosusu front mpe ya malonga te moins de 100 dollars mais nyonso na mpo aluka alesa bana, nyonso na mpo aluka ke avivre na bana bazwa mwa makembo, mais lelo oyo atiki bana. En tout cas ça fait mal, ya koloba mingi eza te. Isaac Nzambe, Isaac Nzambe, merci beaucoup na yo, merci beaucoup na Christian Malo pour l'image. En tout cas restez toujours branchés sur votre chaîne Reçu TV et souvenez-vous prochain numéro. Bye.